Moko jeune homme élégant mega boule bolanda ba news na bino ba artiste na bino ya mboka bozala mieux informé balobi site ya kaka moko CL News TV ezobeta film sans pitié. Parole d'éclipse solaire Massasso livre d'or, on est ensemble, check. Mbote na bino bandeko bozwi libaku ya kolanda biso na CL News TV, site internet oyo ya makasi, chaîne na bino ya monene oyo ezosepelisa bino kaka na ba actualité, na ba nouveauté, mambo ebele sur musique, culture, mambo ebele kaka ya Congo ezoleka. Merci na bino na ndenge bozwi opportunité ya kopesa biso, ya kotala biso na émission na biso ya Star en ligne. Je suis là avec un artiste musicien talentueux, artiste musicien congolais, artiste musicien de Cultura Pays Vie. Il s'agit bel et bien de l'Eclipse Mososo, artiste oyo aza animateur confirmant, beta beta déjà toyoka yoka ye pe azo continuer kaka kobeta. Juste là toza na ye, tomeka mpe kosolola par rapport ya groupe na bango, par rapport à carrière na ye. Est so un peu ameko expliquer biso un peu carrière na ye, ndenge abanda na ndenge akomi lelo oyo azali. Mpe na osenga na NTP Prod, Papi Nzola Meso, merci beaucoup là où vous êtes, bonjour. Et la propriété privée de Mamou La Rose Lumpungu, hein, Christelle La Rose Lumpungu, merci na confiance ozopesa Megabou des idéologies, trois fois swag, les journalistes les plus swag de la presse. Je suis là avec l'Eclipse Mososo. Bonjour Eclipse. Ouais, bonjour mes gars. Ndeni santé? Ouais, santé kitoko, pepele, mwa maleye maleme kaka, tobundaka na rythme kaka ya mboka, yebi ka journée ezala. J'ai yebi ka jango nde alaka. Mais Eclipse Mososo, tozala mpe na mwa masolo ebele obeta na yo, mais avant tobanda masolo yango banini, tomeka mpe oyo expliquer biso, compresser biso mwa carrière na yo musicale, ndenge obanda, pendant combien de temps déjà osali musique na yo, mpe obandi nono ndeni? Te, bongo abandi musique nde moto nyonso abandaka na ye na ndenge bakesa mike mike ya quartier, tosillonner sillonner na balimete wana na bamososo, mpo mososo ya quartier mozala limete ti yango na bima mpe nazwa mpe komona na mpasi na banda ndule wana. Tobeta wana, tobeta na bakauka, bakesa mike. Après wana tobeta na orchestre moko interprétation, tobeta na babar, tointerpréta banzembo ya bato. Après wana nakokende, nakokuta epa Juno Mbato place na orchestre interprétation wana. Ntango nakomobeta na Juno, faya odécouvrir ngai, azwi ngai, akotinga na orchestre na Delta Force. Totravaille mpe na ye pa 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 pa, apesinga mpe mwa mayele akoka apesanga. Tobwaki mpe album na ye, tobwaki Tonnerre de Brest, album nasalaki wana, nabwaka yango, tobwaka na ye quoi. Après ezosala ke viaki mikili tema wumela ye, topanzani panzani, moto akomoluka nzela na ye. Namoni nga nakotomela Cultura Pays Vie, yango wana quoi. Danger outa tomoni mwa parcours na yo ndenge opesi biso, mais eloko ekamwisi mpe biso moke, obwaka na Tonnerre de Brest, tonnerre de na Tonnerre, obwaka wana mwa cri nini obwaka na Tonnerre? Nabwakaki oyo mpasi Juno Mafala baka simba moto ningisa motema takataka takataka leki banga mokolo ngam na bima kesaluki mbote keukubandilange ibune ya solo ibune mame ah, kesaluki mbote maison lombasi ah. Am nabetaki yana. Donc Juno Mafa tikelanga espace na parole akisaluka mbote, etikala mpe ti lelo. Donc so tie générique wana, oyoka plan wana. Donc voilà quoi, cri na bwaka epa na Tonnerre de Brest, yango wana. Oui, cri obwaka yango wana. J'espère cri wana esepelisi l'uranium de la presse, hein, l'uranium de la presse, La Rose Maman, et puis la propriété privée de wana motema ya NTP Prod, Papi Nzola Meso, hein, pourquoi pas na Rose Itamba, motema ya Fiston Makaula na kati ya Belgique. Sikoyo na Cultura Pays Vie, ntango oye na Cultura Pays Vie, osali combien de temps na Cultura Pays Vie? Na Cultura umeli nasali ba 17 ans. Donc nde tokuta décembre 2017, nakosa 17 ans, voilà. Cri nini ya liboso mpena oyo esalaka na Cultura Pays Vie? Cri ya liboso, bato bayebi yango, cri album na mosusu na bwaka ya eza nini oyo. Et après surtout même ba Hervé Ebiba, Hervé Ebiba Fula, Hervé Ebiba Fula na Paris ayebi masolo abeta wana. Bajunior Mokaso bayebi yango, na barais Chibanda, motema titi na Kembi bayebi masolo oloba. O premier kina na bima nango mbala moko na mokili eza makoke bakobanga monganganga iyo éclipse solaire nsima bakutika ye nzotama nzotama ye nzoto e. So olongo wana na oya susu na yendula tata fota kamfota kerika yanita ataka ziebi kamfota ngo kuna malusa 20 gbangban muluke tu 5 ayaya Soweto tata kazebi kamfota ko. Bon, so esusu na nini na mwa bilo na boko na e après na nini susu iyo wana bukula ezwa babini yo na sentiment, babini yo na teme tonesi yoyoyo. Babilo ebimisanga yango wana, bacri wana oyo nabima mamo na epatelango mokili, voilà. Bacri yango wana oyo ebimisa yo, epatela yo mikili, donc epatela yango mokili. Donc bana poto nasi boremarquer déjà ke tomokenda déjà na vitesse déjà émission biso ndenge kaka bolingaka na émission na bino Star en ligne, présenté par le chouchou de ses téléspectateurs, Megaboul. Je suis là, Mososo. Okuti ba okuta okuta Gesac, otravaille mpe na baartiste ebele, otravaille mpe na baBercy Mwana, otravaille na baartiste ebele ebele ebele. Siko bato bakendakenda wana, nani yango omonaki no ere wana obwaka soki bapesi na culture mpe vi bao balongwa bilenge wana ezanga yo mikolo? Te, bon, kobaki bilenge ezanga ngai ya mwa mpasi. Bon, eza kaka ke baya bato totravaille na bango déjà, tosala babiloko mo baya bien na bango. Parce que na ovandaka mpona na raisonne ka ah bato to bazalaka te, la vie continue. Na miti tozala na époque ya fimbu oyo tobwaka na bango eza ja esalaki mpe baépoque nango, esali mpe basuccès nango. Na biloko tobwaka na Gesac, boyiki tobwaka na biso bien, bato babina yango nyonso, esimba bilo nyonso tobwaka na ye. Bercy Mwana mpe biloko ayaki tobwaka na ye, epesa bien, bato babina, basepela. Mais nakovanda te na banaka oraisonne kana na regretter. Ah, moto aza neti Bercy na miti oyo aza aye pas faire kende maison me azongi pas faire konga na vanda ngana na raisonne kaka moto abwaka nde aye pas faire kuna bani. Donc na ntango to raisonne sumaka mwa te ngana watala na mambo ya culture mpe ekendeni donc fimbu après fimbu bwa mabe ezoya, voilà. Donc naza te motu mona afanda na raisonne ah ngai ye te, ndula etambolaka bongo te. Soki okie non, eza motu mosusu mpo remplace oyo. Donc la vie continue. Bango balongwa, mais tobeta bagénérique mosusu ya baanimateur mosusu babwaka banono chaka babwaka na Kongo bolingo ebele. Ah, makuta didi, makuta didi nakeba dundu nazwa lupemba na film, première version film tobwaka bachaka tobisa tosala ba I love you, tobwaki na bantire ebele oyo babwaka nalingala nalingaka yo na chiluba ji moko nanga mesekukela alingaka mboka na ye Kongo, I love you, babwaka na bango bapeti na biso basango mokonzi babwaka bamole bonga na moto chéri pesa biso. Donc voilà, la vie continue. Na mingi toza na époque ya fimbu, hymne national ya football. Donc nakofanda te ma na raison na raison na raison na raison ti wapango. Yango na ngai naloba, yango na ngai naloba fimbu wana, fimbu fimbu wana ozwango wapi? Atekela ocri wana fimbu. Nzambe atinda yanga na WhatsApp, donc Nzambe atinda ngo na WhatsApp. Mwa baplan Nzambe atinda na WhatsApp. Wana niveau ekangi, nayebisa yo babitu ya Léopard, babitu na baétranger bakomi so babeti kaka so batieka bio, ifo babinaka fimbu. Biso wana eza hymne national ya football. Na lelo fier ya kozala un jeune Congolais mo mpe nasali cri mo mpe boye lelo mpe ke équipe so ekolo te. Oke na Angola, soki match ebeta, babinaka fimbu. Oke na Tanzanie, fimbu. O Zimbabwe, wapi ti na Poto, bamindele na baEspagne, osanti ke oyo Cédric Bakambo atiebi, abengi bamindele nyonso boya awa, ale tombola toke pia. Ok, kuna na Angleterre, Yannick Bolat, donc n'en parlons même pas. Esala ba une na bajournaux na baEspagne, osati mpa na Espagne bazwi ma bajournal bango baokomama boye, ba batindi mpe image otela bianga mososo ya bagrâce mo Nzambe apesi biso na vie ke mondele mpe azolobela cri na yo na télévision na bango, na information ya bango ya sport. Mwana mwasi ya espagnol ma mondele azopesa ma te boye fimbu boye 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 boye. Donc ya bagrâce mo boye oyo ya pas mutu, ya pas n'importe qui te. Donc yango toza bato mo boye oyo toaka béni par Dieu. Lo nde Kaluji asalaka vie so, Kaluji asalaka ndombolo ekoma référence ya musique congolaise. Nga mpe lelo naosala cri oyo ekomi lo hymne national ya football, ekomi lelo international quoi. Totozala yango trophée ya meilleure chanson sportive, meilleure chanson sportive ya 2016 na ya Afrique centrale mobimba. Film tozala yango trophée nango et puis ezocontinue toujours na minute nde eza boye. Monsieur Google ana Paris, ana Paris déjà, azalaki ka invité ya Maître Gims le 30 novembre kaka otoleka oyo na Bercy, concert Maître Gims abeti na Bercy, invitaki monsieur Google na avandi na la classe ya VIP mpena na mpasi bato ya VIP liboso mpena wana na Na Bercy ya concert ya Maître Gims, invitaki aprésente te wana artiste moko monene na mboka na biso. Alaka boye nyonso wana, baretombe ya fimbu, bamindele bazali wana beyebi kaka Gims nde bamindele balela bani, bacomprendre sous message ya fimbu. Et puis yango sikoyo esenga basala sikoyo featuring moko boye, eza sikoyo fimbu ya version internationale quoi. Kosala featuring na Maître Gims kalami te, bozwa yango wana avant boya mabe ebima. Donc bosepela sera fimbu yo continue kaka yango. Tolobaki yango eza date d'expiration te, donc ata tosali na so baalbum ebele, yango esila te, ezalaka. Parce bato mosusu baolobaki orépété, répété, répété mpe film yango trop, ndi inspiration esili yo. Te, oh. Tomoni yango na générique ya oyo bosali ya bamaladi ya ngungi wana ya malaria sikoyo. Te, bato bacomprendre te, eya ngai te, eza ndeke bato baa na posa nde ya fimbu. Oh, so yango na posa na ngai te, so na posa boka bakimisi ngai boka na me bango bato basenga bana posa na beta malaria fimbu so ngai asani bacomprendre eloni eza na temps mikolo omeka nde toyete boka na malaria na bato bebe bayeba te na miniti oyo. Donc message na eza capté, parce que nga mona otambola bapasi mosusu moko ma ovandi na boye père moko na ye ah te, ya excuse nga na nazwa bana na ngai na pane na bokanga photo, parce que bana na ngai naza kolinga kisi te. Mais depuis ata publicité nano boko tobeti malaria fimbu, bakoma bamela kisi bango moko, papa pete so malaria fimbu. Donc ya babilo mo déjà olasaka message mekomi. Donc il fallait ezala bon, parce que topesa message nini eloko ya malaria bongo oyo bano babilo mo boye eya ta na sens te. Moyen message eleka te, faut moto acomprendre message tona mposa malaria ezala so te na mboka yango, faut tobeta yango fimbu, ocomprendre message clé mamo mwa bana nyonso ya nzela, tobeti malaria fimbu fimbu, message a bien passé. Oyo nga déjà na bia combien d'album na boki na cultura mpe depuis na banda ti lelo, mais eza ke bato baza na posa eloko eza na temps. Omona même bato mosusu kutu bakomozwa yango, omona bapublicité badiaming bakomozwa yango, basala yango publicité lomamo, parce que babiki yango nde moto sotali bato ya bacube major so baonga so banini basala bapromotion bango, bato bakokani nango bacar, mais baojouer na marketing ya fimbu osentiment ke basala kina baki basala yango nini oyo esala nini oyo ezali eloko mosala na temps minute oyo oboya yango nde omata okita fimbu oboya yango neti ndeni. Donc voilà quoi, mais bazala moko calme nde tobana na verbe, bazala pressé te, bazalaka après album na so boya mabe ezoya, bozwa su bilo mosusu nzama ntina WhatsApp, bobanga no te o mososo yesu. Na bi na chanson wana bosalaki ya malaria, obwakaki moko te, obwakaki na bana mai na yo. Parceque bana mai no obwakaki wana ezalaki, tozalaki na seda ya mado, tozalaki na gentamicine, tozalaki na ndeko na biso lobebe lobeso na yo mpe bobwakaki bien. Mais à part yo, fimbu ya captaki, ekangaki, mais nani so mpo na yo omonaki na mwana mai bafrappe fort? Te, nga sikoyo nini eza boye, nga akojuge te, nga bino fo bojuge yo mo mona tobwakaki gentamicine, ngai lobeso petit na so Cédric, bino boyoka yango tia botala, boyoka, bojuge. Mais bango nyonso batravaille na bango, bana bango baanimateur so babenga ti babenga bango bongo, ezalaki bayebiki wi babosaka puis boyoka nde babwaka je na baorchestre na bango. Donc wana natiki bino mona bato batalaka biso, bato batala biloko wana, bajuge te oyo abwaka. Nga nakoki komitia na place ya bafanatique, mpo bafanatique basonela yango na bacoin o te o mososo moto aboyi koleka mosuku na olobesa moto aboyi koleka, bato basonela yango chaque jour publicité wana, mpo bamoni kaka mwa baanimateur basangani basali plan mo. Donc bato basonela yango trop. Nga sikoyo en tant que artiste nasali eloko wana, nakotia nakoki komitia na place ya bafanatique te, bango bayebi, bayoka, batalaka biso, bamonaka. Sikoyo neti sélection oyo basalaki ya baanimateur wana, mpo na yo omoniki bango mpe bino nde mpena bokangi na minute oyo? Mais eloko neti act wana nini wana tu wana ya bamusike imprégné na yo moko nde eza eloko ya moke te, ya biloko ya eloko moko eza société moko ya monene. Yo osala osala kisi ya malaria, oyosi combien de millions babimisa babimisa mpona osala kisi? Donc eza na eloko na minde no acf, eza na eloko na minde, eza organisation mobima ya monene evanda na société gaillard ti omoni basali bongo, bayebiki tosala eloko mpona message eleka. Bango basala na bato eza ti baza neti bato basala na Bralima wana, à part bamindele, baza na bato na baniveau tu, bana bato badépartement balandela mama miziki, bao balandela mama boye ya marketing nde bango mpe kuna basala na acf, bana na bato bana na studio. Tala nde tosala bo studio ezala mpe kaka na kati kaka wana ya société ya immeuble ya molai, babiro eza wana, studio eza mpe kaka na kati wana, mpasi baclip eyaka na kati, mama motu eza wana, bati oya wana oya obwaka kaka wana na studio na bango, si sosa mpe kaka clip kaka wana bakateli moke obwaki. Donc ya lomo oyo baponaki bango, bayebi bato baponaki na Congo, elobaka ata fi na lofombo mpo Lofombo moto abeta ye base. Lofombo asanga apeti na mososo oyebi ke babiloko ya boye so baponi oyo eza jete mpe bake non so baponi oyo makambo oyo mabiloko neti oyo oyo obwaka boye seke ya jete seke bao reconnaître oyo na, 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 na ndenge ya système. Voilà, donc ya bango bayebaki non, il faut topona bato moko boye oyo bakobeta plan. Soki otala parmi baanimateur, toza combien na Congo? Bakese eza combien? Mais apoyi soka 4 tobwaka po te su oyo tobeta su ya mibale, mpo tobeta en deux versions. Tobeta liboso ezalaki ya kisa malaria, soki tobeta oyo ya mibale, tobeti ya moustiquaire sikoyo imprégné wana. Bazwi biso kaka ngai na petit na biso Cédric ya Mado oyo abwaka mpe Fabrigas. Azwi kaka biso de après bazwi fusion oyo babili babwaka ekala, basali bamixe yango. Donc eloko mo boye ya jete so. Nde baponi bino mibale bongo, yo omona mpenake bino mibale bosimbi na minute oyo? Te, bango na koyeba neti nga mituna aza boye na bango na ndenge mabe te. Na Congo mpe ndenge aza boye na nanga na concurrent te, na na animateur akobangisanga te, azala na ye te, atika mpe ozala te. Soki mpona mamani ya osima miko abwaka boye, ah aya te. Oh, so nakoti na daye ko bon neti mito animateur, neti animateur nana na Congo neti tobwaka boye oyo obangisa ngai mososo neti na eloko nini, na nuance, na charme, na monte oyo tona kocréer bakri, tona kobinisa mboka, parce que nyonso wana asala yango. Neti soki nokende neti na nuance, Bercy mpe makasi na nuance. Tunaka Bercy, mwana ye moko ayebisaki ye mososo comprend ayesaka te wana ma so bon bosoni na ndenge ya franc, na ndenge moko te wana ma diable wana ncor. Ye moko ayebi na ye, ata bilo mosu alobaloba na ya ba TV, mais tant tokutana ne ye moko ayebi na ye mama ye moko. Yango manteka manteko atiela yo kuna epa ya Cultura Pays Vie ya petit yo monene monene mabundi evimba. Kasi kobolanda mongongo na ngai eza kobeba, naza mpe atalaku te. Omoni wana, omoni wana, abanda kuna wana te, abanda yango asala système moko boye mpo bayoka ye trop. Omoni mama na oloba bon mpo kaka ata mosusu tokutana boye, tokutana tokutana nde tozala mo dernièrement na Angola awa. Mama azali awa oloba nanga so tokutani no moi tellement bacaméra ezala te, ma boyeba yango te. Mais soki moto aza na TV, ta mosusu fami kumisaka baka ye moko nde aza nayebi na nga wuli ntisa oloba ye moko ayebi pourquoi aza kosala yango. So mososo abwaki ye fa asala eloko moko boye epai ayebi nini azala ayebisanga mpo asala baplan, ye moko ayebi yango. Aza kosala bon mpona bayoka ye trop, comprendre. Aluka ntango obwaka neti na ndoki, obwaka na diable mososo. Donc so oza na cri te, non, okosambwa. So te bagénérique tobwaka na bango mwa ata mosusu na générique moko nga kobwaka ata mosusu 90 % générique mobima neti na ke demande peuple wa demande oyo, demande oyo ya peuple anti rebelle. Banda ndenge bino ovandi boye, wapi monstre ye wana beso bwaka? Nakendaki na feta banansi baki tu wana ntinga na bwaka kobanda sepelisa nzoto ebiloko ngai oye mwambile mwambile yoyoyo kilusi abromande tuta tuta luma luma tokotisa yayi tobinaka sekine bolengosa. Omona te bamateka na tya wana. Yo na explique yo te, asala sikoyo popwani mpo ayokama trop. Taka générique, beti générique mobimba no boyeka deux clip na ebande ya générique oyo nyonso tika ya mososo moto aboka ti suka meke boyokana te. Yango alukaki nakosala technique nini mpona kota oyo moto esanga ti esosoli du gouve ngai na efona diembelaka yo mpona nayokana trop, comprendre, mpona banso mpo bacomprendre bien. Yango mona ocréer eloko wana ngaka il faut yo ifo nadiembelaka yo mpona yokana trop ne eza non marato sans bongo marato. Ye mo acréer siko style mpona azalaka limité te kaka na génie. Bon, bayoki kaka na cri na ye moko. Yango akoma osasaka baplan wana mpona ayokana, babekaka baboka deya na ndoki, comprendre. Donc wana bato babénéficie babiloko ebele na kobwaka na biso, parce mpe mayele ebele mpo baniese onga asalaka wana efungola mpe motu na niese epesa mpe mpo taka mpo olanda yango kota biloko ofula mpe yebani. Oh, mais merci, naza première kina bwaka na kitira pevi nasi bango mesa waza wa kitira so nasisi sepesa nzoto nasi ba efe kota awa na ndenge na mwa attention générique ndenge ekendele so nasisi awa biloko ya nzoto oyo il faut totya dosement dosement, il faut totya nasi bayo ngam na lobango ti nakendaki na feta ekoti pesa mpe succès nango bese nango, comprend. Donc mama ebele eza mama balobaloba na TV te po, mais biso baza bato biso tozwi bango na mouvement, tofungi bango motema babwaki. Yana bi mama mosusu tosolola na ntango tokutana na baba na baboîte banini, mama bayebisanga caméra ezala nango te. Moto moto akozala devant TV aobalema n'importe quoi, ata nanga mpe na ria nanga ma ye moko ayebi na ye. Jour mosusu oyebisaka ndenge nazali na sosoli otami olika nazali na sosoli baexplike yo ayebi ke te wana na père moto afungwanga motema mpo mokili eyeba ngai. Sikoyo neti nde nde mikolo Bill Clinton aopesa baanimateur babrassard banini bamédaille, yo bapesa te boye, aoreconnaître yo te, yo bende? Ah, ta biloko oyebisa yo kotya na niveau babrassard wana, biloko abaya mike te. Ah, ta biloko oyebisa ngai. Nga na mutu ba brassard te, ba brassard eza pona ba Cédric ya Mado, ba Bercy. Ba ba animateur babimi après biso. Nga na jeune nga na bwaka génération mona ba Bill Clinton. No mona ta bila bwaka na maison mais c'est le nga na bwaka pa waze kwa na kitira PV. To bwana G5. Na animateur lelo te. C'est nga abimaki. Taka nga na koma de animateur na kepe ba poto na mais kalu abeta na na BCBG. Tala degré. Wana na tout ça faux mutu na Paris to ye. On baka yibila yibila Dani Kamba yo eh yibila nkoto eh. Comprends? Parce que otanga non c'est na bwana ba crier non non animateur tout ba bora na bakesa o nyonso o ba bora lelo o bazala ata moko ko tazala tata ku ndambo azala c'est ba fani ba rêver ah nga bien je comme net vieux yo eh mais wanga na na otade ba miki na ya déjà donc ba série ba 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 G5 ba bill ba bora na ba selo ba kaluju ba bora ba janta. On comprend. Ba brigade ba ba main déjà. Question mo yelinga, question mo yelinga vite fait. Ah, nangi to bono MP. Yo ndima neti combien de ba ba talaku. Okotanga so 5 atalaku pena o animateur pena oyo ndima. Ba animateur to ba sa ba musa bena ndima na bango. Na nga soka bien moni ba bilo ba brassa bila kola santé. Ye mo pe pas ça biki na kola sa mososo brassa te. Et bango ti nde na nga na to génération to bora to bora c'est ba série moko. Comprends? Nga na mutu oyo ba brassa eza pona ba petit oyo oyo ba bimi le baleki na biso balunga bazwa relève baleki na biso. Et puis eza mingi mpona baphotocopie na ye. Nga na photocopie ya bulletin nga na Yesu na baligne na nga moto nalanda na animation ya Congo ezala Tutu Kaluji, moto ya likolo, moto apesanga bilenge akoma animateur ya likolo, Tutu Kaluji number one. Et puis na bien formé par Juna Mbafu. Tara Juna Mbafu azwi na orchestre mwa mokie petit aza na talent. Moyi baanimateur mpe balobaloba bon nga Juna Mbafu abetanga mpona animation ovandi na bo afandi so akiti mbo mbata egogo po aolinga kaka donc osala babiloko mo obimisa babiloko mo boye. Donc na mutu mo boye yana biso na Congo tika na po naza deja na ndoki Juna Mbafu. Na bibo mais ondima ono quand même Bill. Ah bino boye po ani Bill aza omoni bato yango na biso mama brasa kolatisa yango te parce que omoni bato na musique ya loba leki na biso faut basala ba effort, basala ba oyo makambo biso tosali na musique. Omoni babili wana batiki deya batrace pour preuve na biso aza na baphotocopie baolanda ye, amoni bawela babrassard wana mpo bana baphotocopie na ye. Comprend? Basele yo babrigade ba CNN bavient so bamboshi basomono. Comprend? Ba bato batiki deya batrace na baanimation ya Congo, bajanta osanti babwaki trop, babinisi trop nde babiso tozali babili. C'est un gars à féliciter, asali bacri ebinisa ebouge monde sa mambo ebele bena baanimation obanga neti ndeni fozala malade. Sikoyo ezalaka nde nini bino ntango boka na pale, ntango bio ozala yembiaka obanda génération moko na babile, siko oyokaka nde nini ntango omona bajeune frère na bino babima sika bakumisa kaka Bill, kaka Bill na Kaluji? Siko yo etake mbiaka oconfirma mpe un moko neti baignore yo. Ngani eza na okumisanga ou pas, moi je m'en fous. Ebonga mpo nazala moso faut okumisanga oh ebele bato moki nga na bisa deya moki moma, ça me suffit. Comprend? Ya na biso bebele baza baphotocopie ya Bill. Comprend? Biso to baanimateur tobima tobima na ndenge nga neti nga bavoix nanga soluki animation omona yango te. Biso na bavoix moko boye tara osala animation bagenre iyo wana bokula ezwa babini yo na sentiment, babini yo na tembe dondesi yoyoyoyo. Bavoix mo ezala te na animation te. Tona bamamo babilengi mo ezala te. Nga na photocopie abi te, sinon bango baza bato baza rêve Bill Clinton bakoma neti c'est ya normal. So te bango mpe omona ke oui babwaka ba deuxième voix bandaka Bill na nyonso. Donc dia idole na bango nde nga na idole na nga Tutu Kaluji number one. Comprend? Biso to bato balikolo sikoyo na biso baoctave tobwaka oyo toa trop te ati na Congo. Aso tangenge baanimateur ya likolo na Congo baa trop te. So longo fi so Kaluji ozwi Celeo, ozwi CNN mpasa obwaka likolo, ozwi na brigade esili nango, ozwi mpe na nani na Kunzardo ye mpe abeta balikolo. Donc toa trop te, mais so toyebi baanimateur tout batikali bango tobwakaka se la voix mo boye eza facile, mais biso bavoix na biso eza bavoix mo eza passe oyeta concert o animateur ya likolo eya facile te. Mais bango baza na moto balanda moko ya Bill, c'est normal, il faut bakumisa parce que Bill adia mpe motu asali cachet, aza mpe grand na kati ya animation ya Congo, c'est tout à fait normal. Ngai okumisa ngo okumisa te, je m'en fous. Na binisa ya mokili na minute na simbi la voix la plus écoutée, la plus entendue et puis la plus dansée du moment oyo na binisa baekolo mosusu bayoka même lingala te. Ngai oyo mososo Yesu fimbo comprend dans dégâts. Sikoyo neti na minute oyo, à part fimbu, boza bwana studio préparele biso nini? Te, tosala album, tosala bwa mabe, tosala bwa mabe. Tokokuta nini na kati kuna? Bozela babiloko Nzambe atii na WhatsApp e télécharge. Non, so esili, bozwa yango, bosepela. Boyebaka eza album tosala, naotya mpe nzembo na na kati. Boyoka nzembo ya mososo naotya déjà. Bozala décide kaka nde nabetaka bacri nanga, bobinaka déjà. Bozwa nini? Bozwa nzembo na na kati ya boya mabe, bozala déçu te quoi. Totravaille toa bawina na nzembo naotya déjà, boyoka. Rumba ou bien sebenga? Eza nango bon. Moni ngai mimi na banda etini batuna te, mpe bakei na mbonda. Ntango ebeta, bayoka. Bozela kaka comme surprise. Kaka Yesu depa bayeki, azoya, tozela ye kati aya mpe kaka nde moyibi. Bozela mpe kaka nzembo na kaka nde nde Yesu jour oya banini. Donc bocomprendre kaka basecret nyonso eza na kati wana. Jour nzembo yango ebima, tolukaka na bamédia mpo tolobela yango. Mais boyebaki na otya chanson na ngai Chiko Lubanda la loi na Canada, Mercedek motema Simplice Ndombele kami te. Bozala ya kosepela na bebe na biso Debora, tobotama sika na Davina na Tishik Lubanda, famille mobima Lubanda. Apesi bambota to mpasi boza na Canada. Nzembo mosusu ebimaka mi te, bosepela kwa. Naloba yanga mingi te, bozela kaka ntango ekoka. Yana batuna te epai bakei na mbonda. Ntango ebeta, bayoka. Merci beaucoup, très chers téléspectateurs, très chers internautes. Bino bolanda biso partout, hein. Merci na bino ndenge bo bozwi opportunité olanda biso na Star en ligne, émission na bino ya kitoko ya makasi, présenté par Megabol, le journaliste le plus swag wa otya molunge na TV na minute oyo. Baye ebele baocomprendre, mais wana nisi baignore. Mais mososo tomokende malemi malemi na suki émission na biso, tomoshite. Mais Papi Nzola Meso, NTP Prod, na olemba te kobwaka yo, na olemba na nga te kobwaka yo. Papi Michopo, Percy Bilele, Percy Bilele, Nancy, Nancy, Nancy Amba, Noela Itamba, Mao Givule, Sivi Givule, on a ma famille. Et pourquoi pas Toussaint Mikani, Toussaint Mikani, grand prêtre na niveau ba Soudaf, Pampe Penet Milkshake. Question moi elinga vite fait ah. Question moi elinga vite fait ah. Ba disque bimi bimi bimi. Oki ba disque ba retirer des bimi ba tengama ese bimaki, je pense ba ba réplique abwaki ba ebele ebele babwaki bwaki. Générique nini mpo na oyo ekangi na minute avant ya bino kote bima? Générique nini ekangi na minute oyo oyoki na mwa mobali? Oyo biso depuis film ebima déjà, ebima déjà ti lelo ena concurrente, hein. Na minute na compare yango na fimbu te. Nayebi ba générique nini oyo ebimi oyo osepeli nango na baorchestre misusu. Mikolo bagénérique ebimi so te. Bagénérique nini ebimi mikolo ebimi ya Wata? Yango moto tobima ti ya Wata retirade eza bien, nasepeli nango parce que ye mo déjà Wata déjà na banzembo oyo atie na kati album wana eza déjà bien. Talaka BM partout ezobeta, okende na boîte, oki okende boye na materrasse obeta. Eyati kaka se mosala kitoko quoi. Epesi ba coup de chapeau, bafélicitation na album na ye. En tout cas eza banzembo mabe, puis générique ne epesa bien mpo ezobeta. Somuda eloko ya bien déjà eoyebanaka ntango ebetaka déjà par-ci par-là, ozoleka, ozoyoka yango, comprend. Donc asali mosala kitoko na bafélicité na baanimateur na ye tout oyo batravaille wana, osali mosala bango bien. Donc voilà quoi, nayoki mpe so Fabio. Yo félicité mpo aza mutu na yo obende? Nga asala bato te, moto asala bato ya Nzambe. Puis mutu na sens que relation bien bon na ye. Mais tout so bien parce que c'est un frère. Donc biso neti toa bafrère, toa neti bafrère quoi. Tosolaka bien, tokutana, tosola bien, totaka, tovanda, tovanda, toa avenue moko, toa avenue moko na ma campagne, avenue Ebeya. Donc ye aza boye, nga aza boye, donc toa même avenue. Donc tokoma deya famille. Ba jeje banzaka bayebi, baka na palin, banani to bakila bax bayebi, comprend. Eza mpona bongo te, mais mpona et puis déjà aza motu moko déjà banda banda Maison Mère. Boyebi ke azalaki ba œuvre na ye bien, banzembo na ye parmi banzembo oyo bazalaka na Maison Mère, ya ye ezala oyokana toujours. Ngai nayebi naki ntango asala eloko na ye retirade esimba parce que c'est un bosseur. Ça mosala bien. Fabrigas mpe atobimisa nini na ye te. Ngama na ye petit na so Cédric ya Mado, nabwakela ye bafleur parce que wana aza maleki ya masa na Nono Chaka. Donc grand frère nde tobwaka nde na Cultura PV. Nono Chaka abwaka makuta didi, makuta didi, nakeba nazalu pemba na fimbu wa liboso wana. Ye grand frère propre pena ya Cédric. Cédric moto alani ya nsima. Petit na biso azobunda mpe kitoko. Tengama na ye mpe ça va. Bagene oyo nayoki mikolo nde yango wana, bagene oyo nde nayoki mikolo yango wana, oyo ebii mikolo yango wana, ça va. Par film nde eza wana na date d'expiration te, yango eza nango kaka. Ndeko na biso, ndeko na biso Miel de Son auto akufela papa na ye, mais tomoni mpena présence na bino te. Te, mais de ya bamiel ondie basala baolela naki kwiti ti. Kasi ata présence na pali okoprésente masa bacondoléance. Mpona beka azali na miki neti so asali, so asali déjà, so aza na kina na kotela ye mpe neti ye, c'est un frère, tozala so à l'aise, toani mpe bakote moko na macampagne na kotela ngai na paya otala ngai toso biso ngai motu moko boye. Biso déjà cultura mpe evi, à part kaka bato boyebiki biso na bango, tosolola ti mokonzi ya sata babeta g de 6, bato nyonso tosolola biso bien. BCBG tozala na bango trop bien. No momonaki na nzembo oyo Jibe asalelaki na oyo Jibe akobeta concert ya père waze quoi, babaye no boye, baye otala corps mpo na résidence no na palin no kuna. Ta avant corps ebima, Jibe azala oya wana trop. Après jour corps ebimi, Jibe aye bu non na concert, mais nazonga r mona babeta aki concert, abeti concert, concert esili, bazonga na musicien na ye, bakomaki na ba 3 heures, abetama de 3 heures ti 6 heures du matin. Ko nzembo oyo soko asala siko prise, asala père waze quoi, yango siko baenregistraka yango. Tokundaki père waze quoi, journée moya mosusu abetaka tolela, tolela, tolela papa waze quoi, tolela, comprend eyelasa ya famille biso ya moto atie elo moko. Na de ya papa waze quoi, tomonaki message ya président na biso mosusu Kofi Olomide, président na bino Kofi Olomide atinaki message ce qu'on appelle, je crois, esala bino ndeni? Bon, eza yango normal bo esa so tomona yango normal, parce que omoni ere ya liwa, so moto aza souhaite bacondoléance, okoboya yango jamais. Tovanda ye boye, abengi, abengaki pa, abengi alo buruka nde ezala principal yambi ndeni mutu boye, mutu posa tuni ah ndeni obosani numéro te, tina obosani te, nayebi ke na obenga yo. Ok, ça va, ndeni mpe nena souhaite nakuna Sindi ah nena souhaite bacondoléance kaka boye. C'est ok, y a pas de souci, merci vraiment, parce que Sindi, Sindi pas souhaité bacondoléance. Moni aire ya so moto azosouhaite bacondoléance, jamais kotia so bandeni en tant que humain, moto esalaka. Sindi pas souhaité bacondoléance kuta ngai ya te, te te no souhaité nga deya boye, c'est bon déjà, ça va. Moni toyebi te taka mokili ezala matanga ezalaki exposé na fiki bamatete baza wana, yebi kaka omoni ba te, c'est bon. Abengaki na ndenge mpe yango toloba ere liwa, faut otika nango même bamosusu bakote, faut ozonga nango bato, parce que eza malheur eli mutu yango mpe na bi na mie de sasa tia ah nayebi ke na oluka na obenge sorte na téléphone na mpe na kote na palin mpo na souhaiter bacondoléance. En parlant de Kofi Olomide, namoni susu masa moko azobwaka kuna la danse du chef, du patron, la danse wana nani, masa na biso Kiriku, Kiriku azobwaka kuna banini, ozoyoki ndeni avenir ni ndeni? Bon, malheureusement nazwi ma chance oyoki ema te, nayoka nde basemo epa Ferre nde abwaka epa Ferre, mais babiloko wana bakino yebisanga, nayebi kuki yango te, no mpe nayoka mpe te, nayoka yo moto informe kaka sikoyo so. Baconcert nde ezobetabeta banini? Malheureusement natala, nazwi na chance atala yango te. Moninga mingi na pale natala batrace urbaine, biloko moko ya bongo mpona natala dimension nini baaméricain bakomi na wana na baconquérant na biso mingi, baivoirien, banigérian, niveau nini bakomi na wana miniti mpona nayeba nini nakocontre bango, po biso na biso na Congo toyebani na biso jamais, ezalaka tobaloka baloka na biso ya babana bagitambo bawapi bawapi, nayoka mingi libanda. Mais jour naza chance oyoka ata mosu nde, mais non, nayoka te, désolé. Oui, question suka yango eyelinga, oyoka nde nini, omona nde nini ntango yo oza mokolo, Bill pa mokolo ya génération na yo, parce que bapeti na bino neti Bercy ayaki pire petit ya Bill, bando okumisa ye na TV, mais lelo mabebani mwa moke, afingi, alobi boye. Conseil nini okopesa Bercy etanke leki? Conseil nini okopesa Bill etanke mokolo? Ase bango mbale. Bon, nayesa moko base respecte leki, banga mokolo, mokolo mpe pesa leki respect. Eloko nakoyebaka yango wana, eloko ekosukisa makambo nyonso kaka yango wana, comprend? Donc eza kaka ke leki banga mokolo, mokolo mpe respecte leki mpona bozala bon terme. Ngai Bercy nakoloba ngo awa, Bercy aza motu oyo tobwaka ye nati biso. Bercy tozali na concert, tobeta concert na yolo ti kizia, tobeta concert, Bercy ya matin na podon abwaka waza kotunga monini te pepele, nazoya tobwaka na ye place moko, totravaille mambo ebele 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 ebele. Mais kasa nde baloyenge na ye babilo mosolo baloba na TV. Maintenant akoma ntina niveau ya kofinga ngai boye te, mososo boye te, sobo ndeni ya kofinga boye te, parce que oyebi ke ah te, tosala so bafanti, tosala mama musique ya koboyana, mais mama kofinga na maba akosala te, parce que oyebi ke non, mososo no afinganga te, mososo mpe respectaka nga. Naye so tant tokutana so na banzela mpe ye mo ayebi ndenge ayaka chever aver ngai mokonzi sosoli chef nanga boye, baloba mama ebele. Eza kaka conseil na kopesa moko aleki: respecte grand, grand respecte nini, tosala musique, eza yango guerre te. Todaye na so biso nyonso totika na so mokili oyo, comprend? Boboma no pour rien, eloko toa mpe na trophée moko te, towela na musique oyo te. Eza yango kaka toluka vie na biso nde mwata mosusu lifanto alia opaye mwa palin, futa mwa facture, banini banini banini. Nayebi na te so ezala compétition nini yango, nayebi te. Bon, conseil na kopesa moko yango wana. Ba se respecter kaka, parce que tosala mosala oyo bato ebele balanda biso, baautorité, mambo ebele ebele ebele, baévite babiloko wana mpo ezala bien. Merci beaucoup, merci beaucoup, Eclipse Monsoso, merci beaucoup. Na présence na yo, na invitation na yo, tu peux répondre biso directement et ça un plaisir. Hein, j'espère que Zamba suka te, na liboso ya suka te. On le legali na plateau na biso chaque fois. Te, biso oza wana, biso oza wana mpona boulot. Biso so obengi biso mpona boulot, toya na biso, toya na so todécortique. Tala, biso tosala album ya sika, Bwa Mabe. Faut trop média mpo olobela lobela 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 masolo. Donc ndenge aza na d'ici na okatisa vite fait, naoke Braza mpona nasisaka masolo ya nzembo na ngai. Nayoki ta nazonga Kine, tozala na biso na bino ensemble, todéveloppe, tosalasa baémission. Donc voilà quoi. Donc nayebi ke ya miniti oyo, masa na ngai Hervé, Hervé Ebiba Afula, Hervé. Wana pe mot de la fin na yo, dédicace banini. Hervé Ebiba Afula na France alanda ngai. Donc wana bato na obimisa bango na générique ya Bwa Mabe. Hervé Ebiba Fula na France, Junior Mukaso, nabosani yo te, mpasi ozali. Et puis Raïs Chibanda, motema titi na Kembi, nabosani yo te. Namoni lisusu bongo Peggy Central na kati ya Canada, Peggy Central namoni na Québec wana. Lisusu Enik Je suis Kakuchi, le grand Katangi na Québec. Namoni lisusu ye moko Mercedek Chikolobana, la loi deux fois maître, motema Simplice Ndombele, papa na Tishik, Davina na Debora. Et puis namoni lisusu mbala moko babi libanga ya talo, Émeraude, Émeraude libanga ya talo. Babi mwasi apesa bato elengi mikolo, Émeraude libanga ya talo, mwasi moko ya propre, ya soin, ya kitoko. Donc so omoni, bomona ti moi, omoni moi ntango engengaka wana, so omoni Émeraude wana libanga ya talo. Napesi bambote ya trop mpasi azali. Napesi bambote ya trop epai ya epai ye moko DS Elonga na Canada, nabosana te DS Elonga. Et puis namoni lisusu na États-Unis Fali El Djibu, Dessin Scobar, Rodi Mulenga Avatar na États-Unis, et puis Grâce Katemene na États-Unis. Et puis nabosani susu te, pesi bambote ya trop epai ya babonne guérison quoi. Souhaité babonne guérison na États-Unis epai ya Patricia Tumba, babonne guérison, nayeki Nzambe asunga, babon rétablissement quoi. Patricia Tumba, motema ya John Image, vraiment Nzambe azala na bino, azala na couple na bino, apambola bino. Et puis napesi bambote yanga su ya trop epai ya ye moko Junior Mukuna, maître taureau, Yuka Buku Mangrama. Et puis bao baza na mposa bacontacte nga, bakobenga nga na +243 9 91 60 77 41, +243 9 91 60 77 41. Napesi susu vie na nga Pesho Luvumbu Pascal na Autriche, bambote. Et puis na Vienne wana na Autriche. Et puis napesi bambote pa Christelle Blacho na Paris. Et puis napesa su bambote na ngai ya suka epai ya Vicky Deno, na Vicky Deno na Helsinki na Finlande. Et puis j'espère que donc toza Bwa Mabe ezoya, bozela yango vraiment. Album na so ezoya, boyoka nzembo na yango mososo, boyoka bilo na kosala so, boyoka so nini na bwaka générique. Donc plus que fimbu, donc bozala déçu te quoi. Merci, merci beaucoup, Eclipse Mososo. Tokomi deya na suki émission na biso. Kuna bawabenanga deya matoi epa Gaulois Mayala na Gautier Okito, otala lisema to Mejerit. Ouais. Eh, moi ce équipe oyo esala emonta deselema to Mejeri, yango nde toza na bango awa, yango nde totourna na bango baémission. Voilà. Jafe Mafita, Gaulois Mayala, Gautier Okito, bango nde mpena bamontaka baelema, donc bazumba bilo tita mejo, bapanzaka bamilangi, bakoya baéquipe wana. Bango nde toza na bango wana. Cl News baza makasi dega niveau ya bien oyo tobimisa oyo ezaka mpona bango. Donc kitoko makasi, mosala makasi esalema na Cl News TV. Toleki, baleki biso, baleki biso na kala. So toleki bango na boulot, na qualité, expérience, professionnalisme eza awa na kati ya Cl News TV. Sentiment ke non, c'est Christelle Rose Lumpungu kitoko, Megaboul kitoko, Tansia Classico, Vanessa Moussaou wana, base bato na nga kati. Pourquoi pas Percy Bilele, Percy Bilele napesi mbote sikoza, Papi Michopo napesi mbote sikoza, grand prêtre mpanza banord napesi, Frida Bacharme, Frida Bacharme, Megaboli napesi mbote, Grand Selin Bouker na kati ya State, masanga Grand Selin Bouker. Na ngai ya kati ya depuis Pampe Penet Milkshake, jamais d'échec. Sifo Kituka Galiano. Oyebi ke fallait na il fallait na signale mpe Rodi Mulenga Avatar na États-Unis, na Adolphe mpasi bazali na États-Unis, bayebi masolo tobeta oyo. Nabosani te motu moi fana bwaka Die Diasuka, Die Diasuka, ba big up na oyo. Et puis Nathalie Sale na Canada. Donc mososo oyo aza na mpona bino, on est ensemble. Danger, merci beaucoup. Hein, Ngapena, si ça moi, deux personnes, Sylvie Givoulé, et puis Mao Givoulé, la star, Mao Givoulé, artiste et comédienne, oh, à Talama, Salaba Confirmant, mais Belé Belé, je te salue là où vous êtes. Et pourquoi pas aussi dans Andy, Andy Star, Andy Fay, Hans Luzolo, moi c'est Hans Zolo ici, on a pu mbote. Pourquoi pas aussi na la duchesse, hein, Mike la duchesse, moto na oyo apesi mbote. Nabosani yo te, omega obosani ngai, obosana nga, napesi mbote esika ozali. Pourquoi pas à John Mamba le Mola Chicharito Ben Mamba, je te salue là où tu es, mon ami. Parce que tosala émission, toza na salon LTC epai ye moko Fernando Mbaya. Fernando Mbaya, napesi bambote to mpasi eza en direct ya Toulouse, olanda biso kaka LTC bon na biso bani. Donc somoni mososo boye, donc basuki makambo mosusu basala yango awa na salon LTC. Donc deux fois te na Bandali kaka wana banini, non loin na bloc. Donc toza wana banini, donc deux fois te. Donc ezalaka juste salon eza na Bandal na Prince Kasavubu.